Ngai nafukami liboso na yo Nzambe na bomo. Kolo kosenga kolwe. Yawe kosenga yo ngolu Nzambe o. Yawe kosenga yo ngolu. Oh Yesu mwana mobali, Nkolo yoka losambo ya motema na ngai, pesalanga bolingo na yo. Nani akobeta to na se na moi ke soki azali na bomoi eza na makasi na ye? Bien-aime, toza na pema, eza bobele ngolu ya Nzambe. Haleluya. Nalobi na ngai David Chikwe, yanga nakosenga yo ngolu na yo, talela ngai se ngolu na yo Yawe, talela ngai se ngolu. No, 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 no. Yana kwema ngai nayembaka. Papa na libota na ngai. Bonjour, bonjour, chers amis internautes. Bonjour, c'est votre humble secteur Didier Masuki. Moi, voilà, Mandefa Pembe. Mbote, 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 na bino nyonso oyo bolandaka biso partout na monde entier, na 5 continents. Mbote, mbote na bino nyonso epai wapi ekokutela bino. Bandeko, lelo toye na lisolo moko ya pasi, esali biso pasi mingi bandeko. Boyebi ke tomesana na kopesa bino masolo nyonso oyo ezalaka ya esengo mpe ya pasi na nzela ya vie du public. Kasi bandeko, bokomona na bilili oyo bozali komona ndeko mwasi oyo bozali komona na foto, kombo na ye Chimergie, azali bongo artiste comédienne oyo a évolué bongo na groupe ya defunte Mindondo et lelo aza ko évoluer na groupe ya ndeko na biso Eni Ntumba. Eni Ntumba oyo boyebi veuve ya Dadi Dikambala, ajouaka bongo epai na ye. Bokomona na ba image ndenge lokolo etoboki, bozali komona ndenge lokolo epoli. Ezali bongo accident oyo azwaki na nzela ya Wewa, oyo tobengi moto, tobenga na Kinshasa na kombo ya Wewa. Asalaki bongo accident na Wewa, mais bokolanda na ba image, bokotala ye moko akopanza poke, akoexplike bien ndenge nini mpasi wana ekwelaki ye. Totiki bino na nzela bilili, bandeko balandi emission ya vie publique, boyoka ye moko ndenge azali koexplike ndenge mpasi ezwilaki ye. Bongo tokozonga bongo na plateau na biso. A tout de suite. Omoni awa toza na actrice na biso Chimergie, azali moko azali kojoue epa ya défaite Mindondo, ayaki oya soutenir biso na le nouveau né. Akokoloba te, peut-être nazoba azwaki problème na moto, azwi ya répétition na moto, azwaki problème libende ya moto ekotaki na lokolo, ezalaki lokola, ezalaki lokola bon nayebi te. Bon, tonégligeaka biloko mosusu, omona onéglige ke bota tétanos, omoni eza tétanos, motu esali ye bongo emati je crois bango moke, eza bango moke. Eza tétanos nde mati ngai na lokolo, ezalaka lundi jour ya répétition. Na bolingo ya mosala na nga, nazokende ngai na groupe ya mama Eni Tumba, nayaka koakompagne ye ntango aleka na émission, alobi azosala groupe. Lokola nautaki pa Mindondo, mama akufi, navanda na ndako, namonaki na continue kaka mosala na ngai lokola nalingaka, nde nayaki mpo mama ya Eni Tumba tosala mosala na mitalatala ya papa Dadi. Le lundi wana nazoya na mati bus mpe bien, nakiti na quartier 1, nautaki Njili mpo nazwa. Oza mwana Njili? Naza mwana Njili. Mais awa toza na hôpital nini? Awa toza na dispensaire na Kimbateke ya pasteur Gina. Sikoyo difficulté eza nini komona nsima un mois? Difficulté ezali de jour yango père naye kosala accident na moto, mwana moto akimaki, mwana moto ezika mokie. Ezalaki kaka mwa pota moko ya moke, ezalaki ya grave te. Ok, tetanus te ebandaki komata ngai, ekomi ti ezomata deja awa. Toye koya toke na bopital ya minene, totamboli etenaki te bambongo baosenga. Combien mbongo? Asengi biso 4500 dollars po basalanga likolo. Donc misuni tokokaki te. Ntango toye na dispensaire oyo na moyen oyo baparent nde docteur atali, alobi eza ya kobeba. Nani te moto akata lokolo te. Totya internet, tosenga na bato biso bazala motema mawa. Aza mwana na biso, ndeko na biso. Mwa geste ezosala mwa bien, mwa geste mpona ndeko biso, mwana na biso azwi problème, mosuni ya lokolo ezokwea, misuni ezokwea. Ndeti omona, bomona baimage moko eza wana, ndenge misuni ya lokolo. Donc tétanos emati makasi. Yo na osenga bato nyonso baza mitema mawa. Aza nango mwa mokie, bebe, mwa mokie, ozwi shida te, mwa mokie eza mokie vraiment. Oyo tomoni ezokoka kaka te, ezokoka kaka te, mwa mokie ezokoka te. Limi eza mpasi, bandeko na ngai, komona. Tozosenga mingi bato bazosunga, oyo baza mitema kosunga, basunga. Aza artiste, aza na talent, ayaki na niveau nde lokola mwana oyo asala mosala mpona ko en mémoire ya David Kambala, en mémoire ya David Kambala. Yango ayaki kosala mosala. Baoyo baza na motema mawa, motema bolingo, bosunga. Oyo aza motema bolingo, bosunga. Ayaki en mémoire ya David Kambala. Oyo groupe le nouveau nde tokaza chaque fois David Kambala na kati ya groupe. Mwana ye awa eza na makoki te, mpo moke mama ye abongisaki yango, topesi eza Puis il faut senga beki. Parce que lokolo tomoni yango eza boye, donc tosinga, tokoka te. Mama e aza nga, toza wana, tokoka te. Mwa moke oyo topesi eza insuffisant. Bato baza mitema bolingo, bosunga en mémoire ata ya David. Docteur aye kocommander béquille mpo nazala na de béquille, soutenir ngai na mekoko kotambola. Soki te bakokata lokolo, balobaki c'est pas possible. Ekomi kaka na genou, baopérer na soutien. Esenga lisungi ya bopital ya minene. Tala esika nazali, naza kaka awa mpo nazwa mwa ese ya ndeko te. Baboti yango basukaki, mama ene ekobakisa, tozokoka te. Ezosenga batransférer na hôpital ya monene. Mbongo, mbongo yango ezosenga mbongo ekike, nayebi te nzambe. Wana émotion makasi nde kaka bozomona kuti mama nazokoloba te. Pardon ya bolingo Nzambe, oyo oza motema kosunga, bosunga, bosunga. Tosala théâtre te, ozomona pa bajeu te, eza baréalité nde bozomona boye. Oto bozali kosoutenir artiste ano ne David Kamba, oyo ozali groupe ya le nouveau ne, oyo boza kosoutenir ye, boza nsima ya groupe le nouveau ne. Otika biso te na likambo. Mama eni akoka te puisque asuki moke azalaki nango na kopesa. Alingaka esengo na koko na yo, andimi kaka lisusu na polo. Ata ntina biso to bayaki, babi seka bayaki nde kobundela ye po so mabe ezalaki, ezala mabe. So omoni moto akufa moke na ye, osambelaka baprière. Donc nzambe alongoli yo na kufa apesi yo bomoi abikisi yo. Ezante eleki eleki mabe ezala so oyebi likambo maliti osa kozala wana fete ebi oso nyonso okoma ti jamais eza bati moseki sango eza na mibele ete makasi tomonaki yango neti bitumba yango tobi eh oyo mpenza nakobanda kaka boye bika video kokanga na foto. Action. C'est choquant même nga moko kutu natabaka te. Dieu merci, avec le temps. Vraiment naza na esengo mingi ya komona libota na ngai baye kosala ngai ntina hôpital. Banda manke biso. Bandi komanke bango, tosolaka na batelefone. Lelo napesi bino esengo komona dete na ngai, komona mama présidente na ngai Emitumba la grande, komona cheftaine na ngai ya bamama ya groupe Shida, komona pasteur na biso ya molimo ya groupe, pasteur Samuel. Nasepeli su komona baby. Donc du groupe na ngai, naza vraiment na esengo. Oye longo na du groupe. Oh, alongwa, oko comprendre. Vraiment naza mon na émotion. esengo lelo, naseki lisusu, nayebi kokende na bango na nsima na kotelemanga moko. Makasi, amen. Amen. Nzambe na contrat na nyonso. Vraiment batiki nga te, batiki famille te, basoutenir ngai depuis nakota ti lelo, bazocontinue kaka kosoutenir ngai vraiment na moyen ya baprière, na moyen financier. Donc Nzambe azwa lokumu, mpo mingi te bagroupe ebele. Etika loyo alelisaka. Donc bagroupe ebele mpo kozwa ka oyo batiki yo, me bango batiki nga te. Nazangaki kisi ya Ese mwa douleur elongi te, oyo. nazangaki Elongo antibiotique te, na grâce ya mama na ngai Ebitumba. Donc etikali nga na motema, nayebi te na merci napesa, merci mingi napesa. Donc naza vraiment sous l'émotion. Yango tolobi boye, donc vie eza na makambo ebele e moto mpe akanaka te ke un jour na vie akuta na makambo. Donc so moi tolandi boye mpo azalaki vraiment proche na biso. Azalaki te, azali. Azali. Mpe azali. Oyoka le passé, azalaki. Tozalaka na ye mpe tozali, donc tokontinue kaka kozala na ye même si partout toyebi kekala te azobima, eza makambo moke. Avec Dieu abima, tozongela baactivité na biso ndenge ezalaka. Babikala te, bozwa libala bamongo, donc Merci. Bon, papa ya Papa yaka. Sikoyo eza likambo lisusu ya moke te, papa. Soki tobengi yo, parce que omoni biso kaka bapaya, tokoti tobandi kosambela moko na départ mwana na yo. Bamboka mosusu ezalaka bongo te. Normalement fallait tobanda na présentation biso na bonzambe elekaki mingi, toweleli na lokumu ya Nzambe, eza nango mpe mabe te. Biso toza baacteur ya groupe oyo Chirurgie asangana na biso volet. Bongo moto akambaka biso na groupe wana aza mwana mwasi yeyo, kombo na ye Eni Tumbala Grande, e alandisami na ngai Makesa. Et puis toza mpe na père spirituel na biso yeyo, pasteur Samuel Ongwe, elongo na mama cheftaine na biso Shida mpe na acteur na biso Bebi. Ni groupe te. Alors ya motuya eza nini? Ndenge kaka Bible elobi. Akozonga nzela, akokima na nzela. Mama, tozongela nano, eza essentiel. Nde balobaka, bayebaka moli ya malamu na ntango ya pasi. Na bongo mosu azalaki choc, tozalaki mosika na ye na misu. Mais physiquement tozalaki près de lui, parce que tobanda kosolola, tobanda kokomela mwa moke oyo tokangisi, oyo mama akanisi makasi na ye. Omoni mwasi moto azobunda kolisa oyo. Alors Nzambe apesi makasi na moke aye nango, tokoya maboko pamba te. Alobi te naketala mwana, fona mwana ate elembo ya kosomba ata kiso ya mokie oyo ebakisa lisusu. Po ye moko Nzambe aza déjà médecin par excellence, donc kisi eza ye moko Nzambe. Na biso tosalaka kaka pamonaki ndenge alobaki aya, soki okangi maboko osali nini, osambo. Donc il faut tosala po ete epatya maboko. Pasteur moto aza na enveloppe euti na mama mpona kopesa na papa na kati ya boni mwa moke toza na. Si bandeko bouti kolanda bongo image, boyoki ndenge mpasi ezwaki ndeko na biso. Bandeko balandi, mpo na bino baye bolandi video oyo, bandeko boyoki, ezali kosenga lisungi, ezali kosenga ye 4000 $ mpo akende na hôpital ya monene ya bien mpona bakoka kolonga lokolo na botala ndenge lokolo ya moto epoli bongo, ndenge azalaki ya bonne santé. Bomoni bafoto ndenge azalaki ya bonne santé, mais botala ndenge lokolo ya ndeko mwasi epoli, jeune fille, ndenge lokolo eza kopola. Bandeko, mpona bino baye boza na baassociation, bino bosalisaka basoirée comme quoi mpona koaider bato na Afrique, ndeko mwasi ye oyo, ndeko na bino ya mwasi, botala ndenge mpasi ezwi ye, lokolo ndenge bandi kopola. Bafamille baza na mbongo te ya kopesa na yango. Na nzela ya Vie Publique toza kosala SOS mpona ndeko na biso Chimergie. Numero ezali wana, bobengi ye moko to mpe bobengi Didie Masuki. Tokoyeba ndenge tokozwa, mais numero yango wana totie wana, bobengi, bokozwa ye moko na telefone. Ezala te ko topesaki 10 francs pa Didie Masuki bo te, oyo topesaki boye na Vie Publique te. Bobengi ye moko ndeko, numero ya telefone ezali wana. Bandeko, esali mpasi mingi. Tala lokola motu ndenge epoli, botala poso nzoto ya motu ndenge ezali kolongwa mpo na tétanos ematie na nzoto ti ekokoma eza mbasu te, komi lokola mbasu, mais mbasu te. Moko koya kaka atutelaki na moto, poso elongwaki na lokolo ndenge ekomi ndenge wana. Bandeko, mpasi mingi. Bokoka kosunga ndeko, ekosala malamu mingi. Aza artiste comédienne, bao basepesaka biso na niveau ya Kinshasa kuna, peut-être ya mosusu na niveau international bayebi nanu te, mais bokoka koyeba ye. Peut-être wana bamosusu oyo bazalaka na problème ya misu ke bazomona numero ya telefone te, nakoloba yango comme ça bokoka kokoma mpe ndenge naza koloba. Comme numero na ye ezali botie plus 243, c'est-à-dire 00243 89 80 83 652. Je répète, 00243 89 80 83 et 652. Numéro ya ndeko na biso Chimergie. Soki mpe motu mosusu awa abengi, tozwa ye te, obengi nga, tokoyebaka ndenge nini tokopase bino ye, boka kozwa ye mpona kokoka kosunga ye. Ata oza na 5 euro, 10 euro, 20 euro, ndeko, faut kosunga na ntango ya mpasi. C'est à ce moment là ke Nzambe arécompensaka motu. Soki oza kosala motu badon oyo eza ke motu aza na mpasi, faut kokaba na motema moko, moni ke ndeko aza na mpasi, osungi ye e Nzambe akozongisela yo ebele. Bandeko na ngai, soki toleki na nzela ya Vie Publique mpona kosengela ye SOS, mpo tomoni mpasi oyo amoni, nasoli na famille, famille aza na makoki te oyo akoki kobimisa 4000 $. Boyebi mboka biso Kongo ndenge ezali, eza mpasi mpona kobimisa 4000 $ likubo na famille boye mpona bakoka kosunga ndeko na biso mwasi. Na yango tosali cri d'alarme na bino bandeko toza awa na étranger, tokoka kosunga ndeko na biso. Merci mingi na bino tobolandaki émission oyo ya Vie Publique. Bambote na bino, Nzambe apambola bino. Nayebi ke Super Anita lelo déjà asi azwaki kobongama, déjà yalinga makambo ya boye. Ata aza na mwa 10 euro, ata 20 euro, ata 30 euro, akosunga. Merci à toi ndeko Kongo Alenga mpe ozali na Allemagne. Merci à toi Liso Polele, ba mes condoléances à toi. Nayebi ke outi kokufela ndeko ya mwasi na yo, donc Nzambe asunga yo, apesa bino kimia. Bambote na bino nyonso. Mama Nicole Mvula mpe ozali, bambote na yo na Lyon. Moma yango tosunga ndeko na biso ya mwasi Felix Bofina à l'Italia. Tosunga ndeko na biso ya mwasi, aza na pasi. Le maréchal Rive Nkono, le roi de Kimakuta, donc le king de Kimakuta, ndeko mwasi aza na souffrance, tokoka kosunga ye. La première dame de Lausanne, merci ko motema ve Gobelisha Kepa Kuba di Wilson Caro de Monaco, trois fois béton. Ndeko mwasi aza na pasi. Nayebi ke mère, la grande dame, la première dame de Lausanne, merci ko olingaka makambo boye te, esalaka mpasi na motema. Omoni baimage, j'espère oyo Nzambe akotuta motema na ye. tokoka kosunga ndeko mwasi. Merci, Nzambe apambola bino, tomonani bongo mbala nsima. Au revoir. Ngai nafukami liboso na yo Nzambe na bomo Nkolo kosenga ngolu Yawe kosenga yo ngolu Nzambe o Yawe kosenga yo ngolu. O oh, Yesu mwana mobali, Nkolo yoka losambo ya motema na ngai, pesalanga bolingo na yo. Nani akobeta to na se na moi ke soki azali na bomoi eza na makasi na ye? Bien-aimé, toza na pema, eza bobele ngolu ya Nzambe. Haleluya. Nalobi na ngai Davide Chikwe, yaya ngai nakosenga yo ngolu na yo, talela ngai se ngolu na yo Yawe, talela ngai se ngolu. No, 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 no. Yo nakoyemba ngai nayembaka papa na libota na ngai mobimba ye, yaya ngai nakosenga yo se ngolu ye. Soki mbongo esombaka bongo yemba nanga nasomba taliwa ya mwana ngai Krisine ye, koli nalingaka mwana ngai elekaka mingi eza yango nakosenga yo ngolu olo Yesu e. Ngolu na ngai Yesu e, salela ngai se ngolu na yo papa, salela ngai se ngolu na yo Yawe, salela ngai se ngolu. Ngolu na ngai Yesu e, salela ngai se ngolu na yo papa, salela ngai se ngolu na yo Yawe, salela ngai se ngolu. Boyo opesa mwasi libala Nzambe na ngai, okotala ta kitoko ya mwasi yango to okotala ta pembe moyindo te Nzambe, okosalaka sengolu e. Basi boni bazwaki basemi ye, bakei kobota mingi bakufa nkolo ye, soki basusu babota malamu Nzambe, ezali kaka sengolu yaya. Basi kitoko bakufi lelo yo, mibala bango bango bakoti na lilita ye, eyanga naleki bango na nini ngai, yango nakosenga yo sengolu olo Yesu e. Ngolu na ngai Yesu, olo Yesu e, salela ngai se ngolu na yo tala ngai ngolu e, salela ngai se ngolu papa na yo kotika ngai te Nzambe na salela ngai. ngai se ngolu. Nzambe leli yo oza wapi? Ngolu na ngai Yesu, kosunya motema na ngai esoka, salela ngai se ya ngolu yoka na yo pasi ya papa, motema mwana, salela ngai se naza na moto ta kosunga ngai. salela ngai se ngolu.